Vraiment ma sœur, yo mpena okoyebi hmm? kota bagenre badelivrance ya boye mpena non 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 mosala kitoko vraiment nalinga mosala oyo esala un mois donc délivrance faut kima un mois plein un mois pasteur un mois pena oh. pasteur wa danger vraiment oyebi oyebi eh, papi ndala ye mpe mwasi taki na baproblème kaka ndenge moko na yo aya un mois plein donc so makambo moko sesimba bongo na france bafai nango kimia. Bonjour. Oh, bonjour, ok. Comment le pasteur? Oh, sikoyo yo nde nakutani na we ya pasteur to we eloki wapi? Maman, ne touchez pas mes ouais, ne touchez pas mes ouais, ok. Donc, Martin Kama, ye mpe azalaka mpe kaka ndenge moko. Vraiment nalingi lobi ocontinue soki oyeka boye na bajaka bilamba kaka oyo boye. Nasepeli nango makasi boye mpena c'est bon. Molimo mosusu azala na yo. Pesa mwa bise esala te bon. Bébé fa. Donc, nayebi ke otambola molimo mosantu. Ta, au moins nzambe oyo ngai nasalaka mvula ya mapamboli ekokitela yo me obatela secret délivrance oyo ezalaka mpo na yo moko moto ayeba yango te meme mobali na yo vraiment ntambo ya kitoko mpena biloko ya boye tala. Balobi avant kutana na tata babanda na moi yo sikoyo tinte soki ekuta bato kuna yo toki pasteur ana mabondeli e mama. Bandeko na nga moko propre eh. Violette Dinganga na Andy Konga ba expliquer nga ke so na ke kuna bako bako déranger nga même pas parce que na nga mpe nazo déranger yo te eza likama maboni omoni église eza église ya monene ti omona ngo eza ti na Paris ti na nini omashika production ayebi bafongolela nga selile yo mona na ndima moke. Ce n'est pas le problème papa, posa na nga eza nini ocomprendre nga te no mata institut yango mona oza na zela oza na problème nini ya kunki ya miam ozoluka délivrance eza important te so bato baza ebele yebisanga bato baza ebele nakende popesa nta rendez-vous jour mosusu na ya mama ye mama mabondeli ya mabondeli esenga fo ozala na tala tuna Gigi Bokole ah eke eleki ndeni osambeli. Merci mama. Zelo ozokende zelo kende kende ke mama excuse onoki boye nde obebi. Obebi papa. Mabondeli te Evange. Mabondeli ah mabondeli wapi mama. Toki. Sikoyo boye oya esi mokoni. Evange. Mama toki. Lobi mpo oya boye. Lobi na oya. Elemba te. Nalemba nini? Wana nde fo omela bakisi makasi. Bakisi nini? Kaya ndenge azotambola nde omoni nga mpe nde naza boye. Evala toka afongolela nga eglise kuna na poto nakoma na se e paster nga nde nakofa kaka nga soki meme na lola baangelu bakabwanaki mpo na makambo elikema motema. Mama so Eh pasteur eh. Oh mundele ti. Ah. Eh ngai. Pasteur motema mabe yo motema. Stella na poto eyebisi nga Stella Dipumba abi évangéliste vanda kimia na otindelo biye biye ezowumela nga na aniakama biye ewumela naza na nzoto quand même. Pasteur, ingai eza mokwa te eza nzoto mama nakufa mama nakufe ngambo ya evangeliste nga nazwa. Ah. Pasteur Pino motema ye mpe sisi. Nasisa ni mabondeli esili te na oya su lobi. Ah mama mabondeli babimaka. Oh kutu okomona ata mwa moke opesa ngai. Ah eleki bien. Papa distraction. Distraction ah te passe boye te. Boye sikoyo bato nyonso ata mapesa bazalaka ya yo moko vraiment. Hein? Nga kuna kasi mwana okabenga nga pele mpo na mwana. Nabimisa ata mpepe. Ebi nakobanda yemba na nga mpe banzemba mokili ya kutu. Nde nabada motuna nga ekoma okesene. Bonjour. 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 Bwene. Mobali na nga. Ah, papa yo yo vanda. Afanda ndenge toza besoin mabondeli pa pasteur. Mwasi madame ayaki lobi leon lona yo comprendre. Kasi boyokutana na pasteur. Toyokutana na pasteur As bureau nezaka wapi loba tokende mama. Papa awa ndenge yo moni moto sikoyo nga oh, Mais compagnie so compagnie so ça va. Te vanda awa mama kende. Nga pe naza makambo na privé. Ah. Kasi na tuna yo moko moko bayamba moto. Toza na ye mwa samba tokoma de eloko moko papa to compagnie. Papa mama sebeka bokende bobima bokende. Yo mpona ozwa guérison sikoyo bayebisa ah ndenge ezala nde naboya motema na ngai bete yebi kanda ngai naza na yebi kanda ngai naza na eza nini ah? yo babi vanda moko moko ye akende nanu apres yo okende tosala bongo yo nde likambo ezali abela motu na abela motu papa ya ndenge na ndenge eh, mama Eh, oyebi deja eh? Hey, pasteur. Papa. Papa. Eh? Wana direction ya, ya pasteur. Eh, pasteur. Te, oh, yo fanda wa, yo zo likolo likolo bende. Wana mwasi na yo. Yo umeli ah. Nga asalaka. Ah? Nazosala nde, nazofutama te. Oh, eh. makambo eza ebele. Makambo eza ebele so ofutama te oza ocréa barelation te fo ozala bacontact mpe bato mpe mosusu obenga papa. Pasteur bomai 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 moko liboso ya mibale ya misato nzambe na ngai botika pota libumu moto abela pota libumu te nzeni. Papa, mwasi ya trisha motomètre aya mpe déjà. Trisha motomètre. Atrisha motomètre moninga euh, pire ya pinzor matériaux durable. Bango basi na bango balingaka ya te. Yo nde moto yo na omona yo oza leki ya Montana Luzolo. Eh? Te naleki nete. Naleki nete. Nanga nafongola ye eloko trop c'est trop mpo nga mpe namona nde nalonga kaka awa nakende na ngai paster atokotamba abi balemba te atokotamba abi balemba te ngulu mpesaka talela mafuta emataka oyo akufa surtout mwana mwasi mafuta ngulu ah. sikoyo eh, yo kaka na makasi te oloba yo eh, po amande eza motema pene ebeti ngai mbumbumbumbu mbumbu mbu nayebisa yo yo yoka makelele te makelele mwasi ndenge basambela yoka te Basambela ya prière, nga mpe naza tour na nga. Toa ba problème. Ba prière yoka nga yoka na te. Nini? Eh, yoka mwasi omoni eza na kuna pasteur nde azo namoni akata prière te pa akata prière te ekobolo nda nini yo ozoloba nini eh, nzambe omona mwasi na yo eh. keta nano ye base mabondeli basala ya nde nini ma paster eh. abimi daa na basi mibale nde asambeleli bango de personnes aleki asambelaka te basalaka nde basala nini kasi kosala bapriere bapriere te nini cholilo nani basa cholilo cholilo nini oloba te mon frère eza non clair oloba nini? Omoni basala nde batiku mbelembele. Omoni asala nde se mwasi aya. Omoni nde baloba papa na mama basalaka. Se papa mate mama likolo. Ye mpe abimisaka bango milimo mabe bongo amatelaka bango likolo. Biro eza. Omoni eh? Biro eza. Atokaka pena. Biro eza. Atoki. Biro eza wapi? Mwa moseleke te na akoma. Na biro biro eza. Papa nazotuna biro eza wapi? Kende kaka baluka boye. Kobeta maboko te kende kota mbala moko azala nana. Nasuka we. Eh. eh. Ah, Boye. Ah? Ah. Donc olakisaka boye. Ah, nalakisa nini? Ah. Oh, oza pena kitoko. Ya moni mosala. Yo milimo mabe na kombo na Yesu Masi. Yo milimo na telemeli yo. Yo milimo ya piton. Na likolo. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masi. Yo molimo ya piton. Kanga. Yo nde soki molimo ya cobra ya ndoki ododaka dodaka bana bato. Parce eloko oyo yo nde esenga délivrance yango sa yo kata bashi osala kata tema. Eza milimo milimo eza makasi na kombo na Yesu. Eloko nini oyo ozoteya nga oza koenseigne nga nini o mon dieu Eric wawa aza wapi omonela makambo parce eloko nini osanga milimo milimo eleki makasi mingi. Pasa ntango nono okokanga nono. Mais papa délivrance basala yango kaka boye te. Willy Mbenge ayebisaki yo te ke délivrance fu. Makambo nyonso oprendre nga na délivrance asala yango. Dépasse ne basala yo. Même na signalé yo te, même na signalé. Yo ebinga na ndambo. Yo ebinga ndambo. Frère, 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 mosala Nzambe. Obete combien bon? Obete combien? Eza milimo. Na obete. Frère, frère mosala. Non, obete. Na mosala Nzambe. Ya sala. Yesu azwi babengaki lapin akitaka te. Sisi sika mokangelanga nini na kamwe yango mosala Nzambe. Mosala Nzambe. Nga mosala ekobo.